Valla gelin de etmiyorum. Atosan avait un kissi. Ba jeune oh baza basco. Non. Ba yena ndaku deux fois. Oh yo oh mona oh. Aye pas maman Jackie. Première fois aye ba tienye damas aye ba pensé que na sangameli. Deuxième fois aye susu. Non non na sangameli. A quoi service que non? Azala azala sugi. Nani ni. Azala ki mwenza. Aza ayaka na biloko ba fufu ba sac ya fufu ayaka na wana porté na msusu bazara yo wana donc njoka te bazara ba ngumi bazara ba makamalobi na biso se alu malobi ya mama jakini apesa na ni mona apesa mama jakini alu kuta so tu ni ko moni aza akomba ya fix wana kuna zusu ne ma ba ba mi bale masa makasi ni sale ba teze belé na Congo ya so ko msala sa les ate ki porté aza na ngou pousse Tout le monde va nous aller par Tanga, problème de Tanga. On a